Internaute, merci nde bozali ebele devant ba poste téléviseur na bino kolanda émission oyo babi la série continue, la série continue na kati ya masolo nde tota kobeta bino euh, ya mwasi akufeli mobali, mwasi akufeli mobali. Bomona, topesa exemple ya star monene oyo akufa, Papa Wemba. Lelo atikaki biso déjà, ça fait 4 mois. Et après bomonaki oyo baimage emonaki ya mama Kato, aza bo mama na ye, aseplenaki selon comportement ya mwasi, ndenge nini ase comporte na famille ya mobali, ndenge nini mobali, ndenge mobali nini akufaki. 4 mois après bazozomona réaction te. Yango na micro oyo ya Clé Boa, tokiti descend souterrain na ba chaque parcelle, toluki moko ya ekolo ya Baluba, bakopetaka Baluba baexpliquer biso. Tokende ba étape par étape, ekolo na ekolo, mais tobandi na Baluba mpo toyeba soki Moluba akufeli mobali, basalaka ndenge nini ekolo na bango. Ya toyei koluka mamu. Mamu ye moto azalaka awa na biso na bloc commercial, mama mwa motema monene, biso tobengaka meme meme na biso ya motema monene ya Bandal. Babi ye mpenza ndimaka na ye, tosala ye micro. Yango toyei koluka ye, tomeka kobeta masolo na ye, toyeba kosolola basalaka ndenge nini soki mobali akufi na ekolo ya Baluba. Mama, boni? Malamu, mama na ngai. Boni santé? Mingi, santé ya malamu, ya bopaka. Ya bopaka. Ah, kasi mobali, mwasi soki akufeli mobali, na kala ezalaki ndenge mosusu. Na kala, mwasi akufeli mobali azali konyokoma makasi mpenza. Bazali konyokola ye, bazali kobotola ye biloko, bazali kokamata semeki azala mobali na ye. Omoni, mwasi akufeli mobali kala ezalaki bongo, kasi sikoyo eyali bongo te, mama na ngai. Sikoyo soko okufeli mobali, eh? Ya liboso bazozwa yo, ozokende kokunda mobali na yo. Soki ozongi, bazoya na bandeko yo ya basi, basokoli yo, basokoli yo, bavandisi yo na ndako. Bakosala batata lokola kala te. Sikoyo ekomi kitoko makasi. Banda bato bayebi kosambela, eyali bato bazonyokola bato lokola liboso te, bazali kosala makambo ya te. Sikoyo ata semeki aya konyata makolo epai na yo, alobi yo akamata yo, ezali te. Ezali kaka soko biloko ya mowei, bilamba ya mowei nyonso, biloko nyonso, fongolela bango ndako, bango bakota, bakamata biloko ya bandeko na bango nyonso nyonso tu, bakenda nango. Yo kaka miso kotala, bakoteli yo kaka ndako na bana, kasi biloko ya ndeko na yo nyonso bakei nango. Nde ekomi sikoyo bongo. Sikoyo ekomi bongo. Mais sikoyo soki to na cas oyo ke mwasi, mobali akufi, ça fait 4 mois, mais mwasi afongoli chambre te, aprésente famille eloko moko te oyo eza ya ndeko na bango oyo azalaki mobali na ye, bakosala nini na cas wana? Te, wana ekosalema te. Eza malamu to mabe? Ezali mabe mingi koleka. Mpe bikolo ya Baluba ekeseni. Soki ya solo mpe solo mwasi akufeli mobali asali bongo, oyo akomona bokoloba ndoki, kasi ndoki te, akomona makambo na ye. Omona neti nini? Ah, ntango mosusu akolala pongi te, akolala pongi te. Toyali na mbanda na ngai moko ya solo, akufeli mobali, abombi. Oyebi, na Baluba tozalaka na kashifelu kabuku. Elakisi nini? Soko tata akufi, babokilo bayaka na basoso, na drap, na mbongo mpo na kotia likolo ya ebembe. Bongo ye, basemeki na ye basengi bambongo wana mpo te baya kotia babiloko wana na ebembe. Amoni ebele ya mbongo, akamati yango, aboyi kopesa basemeki na ye. Kasi oyo oyeli ye akondi, akomi kaka soko avandi, mobali abimili ye na mwa, ata na moi mobali azobimela ye, ata na butu mwa ye alala malamu ya te. Ateki lopango, akei Poto mpo na kokima. Na Baluba ezalaka matata makasi mpo mobali soko akufi, pesa biloko ya bandeko nyonso, ovanda na bana na yo kitoko. Soki osali bongo te, ah, soki ezala kindoki toyebi te, soki ezala makambo ya solo bozalaka na, toyebi na biso te ndenge Baluba bazalaka. Yango sikoyo basalaka chambre. Olala suka chambre mobali bona? Te, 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 mbetu na ye te, chambre wana te. Folongola mbetu na ye, ochange chambre mosusu, okolala na chambre na ye ata mbala moko te, ekomi chambre mosusu. Sikoyo kotala kamera mamu, osolola na bato bandeko, mama oyo 4 mois après mobali nakufi, atikali kopesa eloko moko te na famille ya mobali. Conseil nini okopesa ye? Parce que mikolo eza na mpo famille wana tolukaki bango, baza ya kolela ndeko na bango banda akufi, mwasi aprésente bango eloko moko, même ata ceinture aprésente bango te. Conseil nini okopesa? Nazoyebisa ye boye, biloko ya mokili eya na suka te. Mobali wana a mobali na yo, yo mpe oya na bandeko na yo. Soko ndeko na ye akufi, mwasi na ye asali bongo, okosepela? Okosepela te. Yo fongola ndako, okawata bana nyonso ya mobali balibala na yo, biloko ya mobali e ya bandeko na ye bokaboli na kati, kasi okokangama na yango nyonso te, ya yo mpe te, ya yo te, kokangama na yango bongo te. Kitisa motema na yo, okufeli mobali, fongola ndako, basemeki bakota, bazwa biloko na bango, bokabola. Mama na ngai, biloko ya mokili ezalaka na suka. Suka te. Mais soki mpe mobali azali na basi, bana ebele, abotaki ebele ebele ebele, mwasi kanda wana nde yango esali bongo, akosala ndenge? Ah, mama, bobikana wa bongwana abongoli te. Alobaki mwana ata ya balabala, ata mwana wapi, ata abotami wati, soki mobali alobi amwana na ye, amwana na ye, amwana na ye, ata balokoti ye wapi, ata basi, amwana na ye, amwana ye aboti bongo, koboya ye ndenge nini? Amwana na ye, sangisa ye na bana na yo, sangisa ye, kamata ye na bana na ye, bazala esika moko. Mpo na nini motema mabe boye? Fongola motema, fongola ndako ya mobali, sangisa bana ya mobali, bazala esika yoko. Voilà, vous comprenez que non, tosali ma comprendre que réalité toluki jeune fille te, toluki jeune maman te, toluki koko po tosolola na ye, parce que ye nde moto ayebi base ya makambo oyo. Mais lelo oyo tozomona, on dirait bato bakoma okende ba église mosusu, bakoma oyebisa bango non, coutume eza lisusu te, parce que base eza coutume, mais bato mosusu bazoyeba lisusu coutume te. Akende église, abi basokola bango lokwa mobali akufi, basokola bango na église, makambo esila. Koko, Bayuda batiki maboko na bango, Bahebreu batika mobeko na bango, banda ebandaki ti lelo oyo Yuda atiki mobeko na ye te. Mobeko ezali kaka mobeko. Omoni te, tolongoli ya mingi mpenza oyo ya mabe, tolongoli ya mabe, kasi oyo etikali etikali kaka. Mobeko ezali kaka mobeko, tokoyeba tolongola nyonso te. Mpo na nini Bayuda batikali mobeko na bango, Bahebreu batiki mibeko na bango ya bakoko na bango, ti lelo bazali kaka contribue na bango? Tokoma osambela, mwasi wana azobanga neti abi akoma asambelaka ne, ata famille elobi basala eloko mo. Ah, ekosala eloko, ekosala eloko. Biloko yango ya yo, biloko ya yo, mama na ngai, eya ya mobali, eya ya bana na ye. Bapara baya na 25 % na bango, tikela bango bazwa. Parce que baparent mpe basiliki, balobi bakoluka na bango su mpe mwasi te, n'est-ce pas, de la nation? Babi bakoluka na bango su mwasi te, avanda nde na biloko yango. Famille mpe mobali basiliki. Oyo aya komona, nayebisaki yo likambo awa te, oyo mbanda na ngai abandi komona kolala na mobali, kolamuka na ye, kovanda na ye, akomona ya ye bilamba wana, yo kolata yango, okolata yango te. Bilamba wana okolata yango te, eya bilamba ya moto, eh? Kosambela wana bandako ya Nzambe mosusu mingi eyali ya solo mingi mpenza koleka ya lokuta. Ya lokuta baye koluka mbongo na bango, bakosa te, bazosambela, bazosambela te. Pamba te soki moto asambelaka, azalaka na bosolo ya koloba te. Mobeko ezali mobeko, tolanda ndenge yango ezali. Ozomona yango, mama na ngai. Voilà, wana bozo comprendre que baréalité ya Kinshasa, baréalité ya coutume, ata opriaka, ata obondelaka ndenge nini, mais coutume ekotika kaka coutume. Tokomokóma na suka de la nation. Merci beaucoup, merci na yo mpe Pichu Mangaya, merci na yo Herman Amporio, Fredi Akimbe, merci na yo mpe Paul Paulin Bokulaka Mongemba na Angleterre. Merci beaucoup na bino. Tokomokóma na suka, tokomoshite. Nakolinga otala caméra, osola vraiment na moto akufeli mobali. Ye mpena nde moto aza le concerné, mpo famille mobali esundoli nango, elobi bakokende lisusu te, bakoluka ye mpe te soki ye aye te, mpo babalaka ye. Soki ye aye te, etali ye. Mpe bana oyo ya mobali ya libanda aboyi bango, alobi baza bana na ye te. De mobali azalaki en vie déjà, ana koboya deya bana wana, ana koboya deya bana na de ntango mobali azalaki deya na bomoi, ana koboya deja bana. Sikoyo mobali akufi, bana wana mpe batikaki komona corps ya papa na bango te, ti ndenge bakundi papa na bango, batikaki komona ebembe, bamonaki ebembe, bapusanaki pembeni ebembe ya papa na bango te. Lelo famille ya mowei baboyi, babi lokola ye mwasi aluki bango te 4 mois yango, bango mpe basundoli, bakoluka ye mpe te, eloko moko te. Yo pene osala, otala kamera etaka ekoko, osolola nano na mwana mama wana oyo ye asundo, atikali na biloko ya mobali, afongoli même pas chambre, même pas ceinture, même pas sous-vêtement, même pas singlet, apesi la famille ke mwana bino anaki kolala a bofongola, boluzwa biloko na bino. Okoloba na ye nini? Nalobi na ye boye: mama, kitisa motema, biloko ya mokili eya na suka te. Kitisa motema, yeba te oboti bana mibali, oboti bana basi, vie na yo mpenza oyebi yango te. Fongola bana wana motema, bali kaka bana ya mobali na yo, bakobotola yo nyonso te. Ozali mama na bango, yamba bango lokola bana na yo. Ntango mosusu moko na bango akoki kosalisa yo koleka bana na yo mpenza. Moko na bana wana, kokangela bango motema te. Nabondeli yo, kitisa bango, kitisa motema, mama na ngai. Zwa bana nyonso, bali bana na yo, linga bango, fongola ndako ya mobali, bandeko ya mobali bazwa oyo mpo oyo ya mwasi okolata bapantalo, okolata nini? Fongola motema na yo, mama na ngai. Mobali akufi, eh, yo otikali, ozali kokontinue. Zala na mokili malamu, zala na boboto, vanda na yo ndenge mama avandaka na bana. Mama aboyaka mwana moko te. Voilà, maman boyaka mwana moko te, ça n'est fini, la série continue, tozoluka toyeba réalité nde tozovivre awa na Kinshasa. Bandeko boza na biso na partout dans le monde entier, awa na Kinshasa eza ya kobeba, eza ya koyinda, bafamille mingi baza kodéplorer baka oyo, baka oyo mobali akufi, ndeko na bango akufi, mwasi asakapare na nyonso. Yango tolinga toyeba, toyeba mpenza vérité na source. La série continue. Merci na yo de la nation, merci beaucoup à toi. Merci à Napichu Mangaya, de gros bisous aux enfants. Merci à yo Freddy Akimbe, merci à Herman Emporio derrière la caméra, Moussala toujours. Merci na bino surtout boza ebele, la série continue à suivre. La série continue, nous sommes tout à l'heure, chers internautes, tokiti na bayaka, tokiti na bayaka, ekolo ya bayaka, bayaka baza ebele na Ngiringi, toza na Ngiringi, babi omba potonga botama a motolo omba bakunda na Ngiringi. Merci na yo Julibo Kaninda, merci na yo Julibo Kaninda, na kokoche ngaka toujours parce que yo ai vrai mwana ngoto ne grandi bango baya, mais yo obotama okola na Ngiringiri vraiment, yo nde moto otie biso ba initiative tokutana na moko ya mama muyaka na Ngiringiri. Nayebi ke tokoluka ye, tomeka kosola na ye alon ya l'âge tout au long de cette émission, koyeba na bayaka basalaka ndenge nini ya bayaka oko baluka boye, baluka boye, tomeka kosola na ye, toyeba na bayaka basalaka ndenge nini. Mama, mbote. Mbote. Kombo nani? Mwadi. Kombo nani? Mwadi. Mwadi, oza muyaka ekolo nini? Popo Kabaka. Popo Kabaka. Ah. Bino na bapopo Kabaka bosalaka ndeni soki lelo okufeli mobali? Yo muyaka popo Kabaka, okufeli mobali, cérémonie ni coutume na mpo na coutume na bino bosalaka ndenge nini na coutume ya bayaka popo Kabaka? Tosalaka boye: ntango oyo omoni mobali akufi, ere akufili mobali, il faut bamema yo, opesi compte rendu ya mobali ndenge akufeli, ere akufi. Ah. Ntango akufi. Ntango akufi sikoyo, ale bamemi ye esika oyo ezali, baye bavandisi mwasi. Mwasi nyonso oyo akufili mobali, neti na coutume na biso basalaka, apesi compte rendu oyo mobali akufi, akufi na maladie nini, faut apesa epa bafamille ya mwana mobali. Ntango bapesi famille ya mwana mobali, ale mwana mobali bayebisi ye te, biso tozali epai na biso basalaka boye. Apesi o te, mobali na ngai akufaki na maladie oyo, akufi na maladie te. Ntango akufi na maladie te, sikoyo ale bango bayebisi ye: bimisa biloko oyo mobali azalaki nango. Ye mobali, mwana mwasi wana akoti na ndako, abimisi biloko oyo mobali azalaki nango. Ezala caleçon na ye, ezala tonga na ye, ezala sous-vêtement nini, elamba na ye, abimisi nyonso tout na basani abanda kolela. Après ntango abimisi abombi eloko moko te, nyonso aye na ye ti awa esika ba famille ya mwana mobali. Bon, bango bazwi bavandisi ye, basali ye cercle. Ntango basali cercle, bavandisi ye esika wana, akenda na wenze. Bamama oyo bakufila bamobali bango mibale bazwi ye, bakenda ye na wenze, babanda koyemba nzembo ya eglise, bamemi ye na kati ya ye ya wenze, abande kosomba, asombi pilipili, asombi misuni ya ngombe, asombi eloko nyonso oyo ezali ba mufuli oyo aliaka. Akei baye na ye ti na kati ya kikulumba wana basalaki cercle wana, basali akoti esika wana, basali moto na kati ya cercle wana. Cercle wana na kati ya lupangu place bavanda na mobali na ye. Basali kaka esika wana, basali esika wana. Ntango basali, batie moto esika wana bien mbabola, batie, bazwi, bayebisi ye zwa nzungu ya fufu, atie na moto. Bayebisi ye ntango balambi fufu esili, balambi mbisi na kati, ye mwasi wana azolamba ndenge wana alambi biloko mpe asilisi. Ntango basilisi balula, abaluli nzu biloko wana. Ntango akitisi biloko wana, le bapesi ye basani, tia basani wana. Ye moko mama wana oyo akufili mobali azwi, abaluli ye moko fufu. Ntango akobalola fufu, atie fufu na sani. Ntango asilisi, bayebisi ye tombola biloko, atomboli biloko, atie na sani, atie fufu na sani. Bayebisi ye vanda, avandi, alingi makolo na ye, makolo na ye na maboko. Sikoyo bayebisi ye kata fufu, akati fufu. Sikoyo baye nganga azwi nganga nganga mama wana oyo azosalisa ye, oyo akufila mobali, ale alesi ye na mtu ya songe. Tungu ndeni? Na mtu ya songe mbeli. Azwi mbeli na songe nango, alesi ye, azwi nyama na songe mbeli, alesi ye ti ayere. Bakosala ndenge wana, le babanda kolongola ye suki. Tike kovo. Suki na etakala ndenge babanda kosalela, balongoli ye suki, bazwi kitambala, balatisi ye oyo bango basombaki, bazwi maputa wana deja balatisaki ye, bazwi lipapa balatisi ye, biloko ya matoi balatisi ye. Biso ndenge tosalaka na kutimi na biso, omoni sikoyo ntango basilisa ndenge wana, ere bazoya, bamemi ye na nsima ndako, na nsima ndako, atourne na nsima ndako. Ere akosilisa, baye bavandisi ye na ibunga, batelemisi ye, bakevandisa ye na ibunga. Yango biso tosalaka na kutimi na biso oyo akufila mobali. Cher internaute, bozo comprendre que tobeta télé-réalité, toza na bayaka, toyobeta masolo na bayaka, toyeba nde nini na nde nini. Babi vie na nga moko ban, babi ban ye moto asima masolo ya coiffure na ngiringiri. Vie na nga, merci beaucoup na yo, merci na yo de la nation, tosaka mosala. Merci na yo Pichu Mangaya, tosaka mosala. Herman na Porio, Fridi Akimbe, bana poto nyonso bozolanda biso, bozo comprendre réalité ya bayaka soki akufi mobali ndenge nini ezalaka. Mais mama, to toyeba soki ezaki mama nyonso ozo wana et que mobali, mwasi akufeli mobali, asali yango te. 4 mois après liwa mobali na ye, aluki famille ya mobali te, babimisa mpe eloko moko te. Mamu oyo ozo expliquer biso bosala na ekolo na bino bayaka, mwasi asali yango te. 4 mois après, mwasi wana réaction eza nde nini na famille na ye to réaction eza ndenge nini? Oyo expliquer biso nanu. Muyaka akufeli mwasi mobali, mais après 4 mois asali makambo oyo osali te, eza ndenge? Wana bacondition wana oyo ezali, soki akufili mobali, abimisi biloko wana te, sikoyo bafamille ya mobali bokosala ndeni? Bokoboma ye? Yo bombi biloko ya mobali. Bokolukela ye banzela. Zela no, zela no. Bakobomela ndeni na mbeli, na masasi to na ndeni? Bokoboma ye kaka ndenge eh, abombi biloko ya mobali. Na kindoki. O yango wana ba bino bayaka ekolo mobali waso ba kesalela ye kisi. Basaleli ye kisi ye pe alanda bisika mobali akei. Oh. Ah, ezalaka ndenge wana. Sikoyo na kati na bino epai na bino bayaka soki eza ke ndeko na bino muyaka ti lelo 4 mois après famille ya mobali baozela yo mwasi to famille ya mwasi ya bayaka baye te, bino sikoyo bayaka bo réaction na bino eza ndeni? Soki lelo ndeko na yo akufi mobali, mais 4 mois après bino bayaka boluki bandeko wana te, soit disant mobali so azalaki mokongo, so azalaki muyombe, so azalaki motetela, so azalaki ndani, mais bino boluki ete après 4 mois sikoyo bino eza exemple ndeko na akufeli mobali. Ntango oyo moni mobali akufi, yo okoki obomba biloko oyo mobali azalaki nango te. Ifo obimisa sembo nyonso mpo obika. Soki obimisi yango te, kufa na yo mpe ezali. Ozomona bango bazala na na, na motema ya, ya kitoko te, mpo bisika bakokende bakomirmire mpo na nini ye abomi abombi biloko na ya biso. Mwasi tobali ye na mbongo, apesi biso eloko te, bongo nsima mokolo yo okende kodona na biloko wana, bakosala yo mabe mpo na nini? Nakolinga otala kamera, otala vraiment kamera, yaka boye, yaka pembeni na nga, yaka pa pembeni na nga, otala kamera, osolola sikoyo na ndeko no muyaka oyo lelo akufeli mobali 4 mois après aluki famille ya mobali te. Famille mobali baleli, balobi baosepela te par rapport ndenge nini ye 4 mois après mobali nde akufi, ye etake muyaka mobali aza ekolo mosusu asa akufi, mais 4 mois après ye mwasi wana oyo ndeko no muyaka aluki famille te ti lelo 4 mois bazozela ye azoya te. Conseil nini okopesa ye? Bandako nano na lingala, apo opesi na kiyaka. Eloko oyo ezali esika wana 4 mois wana nakopesa, apesi eloko moko te, bakolukela ye banzela ya kufa. Mpo na nini? Parfois bango bamoni eloko moko oyo esalami eza te, batuni ye 3 fois 4 fois, bayeli ye azobimisa eloko moko te, akosala nini? Bokobebisa ye mpo akufa, alanda kaka mobali bisika te. Pesa ye conseil na kiyaka, sola ye na kiyaka, sala lokola ye wana, sola ye na kiyaka. Conseil okopesa ye etake mwana na yo, etake ndeko na yo akufi mobali 4 mois après aluki famille wana te, soki yo pesa ye conseil na kiyaka ayoka yo. Pesa na kiyaka po andeko na yo pame kozwa ye, yo nde kokosunge na conseil okopesa ye na kiyaka, sola ye na kiyaka. Lelo okufeli mobali 4 mois yango bafamille mobali baoluka oyo ozomonana te, oluka bango te eloko moko te. Siko pesa ye conseil etaka yo muyaka, oyebi réalité na bino bayaka ndenge ezalaka, pesa ye conseil mais na monoko ya lingala te, na kiyaka, na monoko ya bo kima ufatisa bwabo nga wana ndi muta ya mketu ukuwela bukuwela mbongo bukuwela hana bukuwela di mbongo butona bubo famille bayakala babongo dikimoko buna butona bu muna pila ngei kikete ti ukadieda kuna mbundu awo buna butona bufoti zola ndi buhonda buhonda mwana bato bapila yina ngato faleme osala ya bana ya bima bina kasisi liyakala ngato butona bubose bwabu ndi meni ya lobula hakala so diandi kaka die dia hambe diandi akima kiandi kaka die kya musende o lobula kima kikene buna nga zolo ke ku lobula ma butona bu kima buzola ndi lufo uta sosa muna pila ku nde ba famille buhonda utamona yikima kya kimosi kena ha mu verite ho wenda ndi bima biandi bima kaka die bimo ngatu d'accord ho bima kaka die fondi olobula bima bibina muna présence dia dia famille dia yakala ko betelele nde tala bima biandi bikaka die bia tala buka zakalenge tabuto zakale tabuto zakalenge kadi kima kimosi mwaye bufoni bubebesela kat ngate wodi foni wodi hana kuna mesu manzambi nde meni kumchwe kadi kima ko kadi kima kimosi mboni kyoko buna butona bima bieno ibia bikasisi di yakala buna butona musendi wakale libre musendi ba bana ba, ba bana baku wabatata musendi wabadila bien ibwabwa mosi bien na ki conseil fait kumeka. Eh, omba ziazili ye munoko na oyoka te. Voilà, vous comprenez que non, eza télé réalité toye kokota na kati ya ngiringi babi bayaka bazalaka mingi mingi koto oyo toye kosola topesa mwasi oyo akufi mobali eh, a réagi te après 4 mois. Merci na yo de la nation, merci na yo euh, tonton Mbanda de la nation, merci na yo euh, Pichou Mangaya, merci na yo Freddy Akimbe bana poto nyonso bozona na biso de partout na clé boa site ya makasi site oyo elobaka verité kite site oyo ekitaka de source sur terrain mpona koloka bino information na source. Merci na yo Zangwala babi vie na nga moko, merci na yo mon vieux Lukau balobi ye moto asimbi masolo na lokolenge awa. Vraiment oza na besoin ya toilette, oza na besoin ya wc, oza na besoin ya nyonso tout zakuzi, kohésite te, adresse eza moko lokolenge, okoti kaka luka vieux Lukau. Merci na yo Jirbo mwana ngingiri ya solo ne grandi ya makasi oyo wapi, je l'affirme, je le confirme, Jirbo Kaninda, mon ami personnel et privé. Merci na yo Zangwala babi, tokutani mbala nsima, botika malo na ndaka na bi.